Oui, bino bato bolingaka monde na biso ya YouTube na monde entier. Lelo toolobela toujours bainformation epesamaka monde mobimba, toujours na kati ya FL Congo, la chaîne qui ne rate jamais. Lelo tobeta lisolo moko ya moke, lisolo moko ya moke. Tokolobela makambo yango bien, toyoka, toyeba. Tozolobela Covid, coronavirus 2019, Covid 2019. Mokili epanzani ya kopanzana, mokili ebebi, mokili ya koloba eza lisu te, pamba te toyebi te toloba nini. Canada, États-Unis, Brésil, Chine, France, Belgique, Italie, Sud-Afrique, partout corona ekoti partout. Yango te nde sujet ya lelo. Sujet ya lelo eza RDC. Na RDC awa, corona na logique nano tokangi, tomoni na biso mpe motu te. Bazoyebisa biso kaka ke bakangaki autant de personnes, bakangaki autant de personnes. Moto oyo babayeki ke bakangaki moto ya liboso, lelo badémentir yango lisusu ke non, aza nde nango te. Oui, toyoki moto, directeur ya ministre mo boye akufi, mais il paraît misu balobi eza poison, misu balobi eza coronavirus. Mais ngai naboyi nanga corona te. Question na ngai ya lelo ezalaki sur baéglise. Toyeba malamu, keba, élimination ekoya kokotaka lokola baventure, élimination eya kokotaka lokola baventure boye mpe boyebi te ke élimination ekoti. Badétailler biso, balobi ke non, corona ezolakisa 666. Soki yo mpo olingi ocalculer lokola nga, calcule, ocomprendre. Ozwi, okomi corona en 6 lettres, otia yango 6. Ozwi sikoyo, okomi yango na molai boye, ozwi chaque lettre moko moko, eza 40e lettre na alphabet. Odétailler yango, omona epesa biso combien. Otangi balettre wana nyonso, bachiffre oyo ekopesa, epesa biso 66. Soki ozwi 6 ya mo na 66 wana, epesa 666. Sans compter lisusu koyoka yeno bamessage ya Obama, bamessage ya bango bakotia bato bapuce na liboko mpona bakoma kosomba biloko kaka par rapport ya bapuce. Kolanda ndenge monzo ekende, kebe, élimination ya okota na RDC. Ya kokamwa mpe ya kolobela eza nini? Président de la République aleki, alobi malamu ke baéglise esambela te, bawenze esalama, me ya kolia kaka, babiloko mosusu wana etekama te, pamba tozose protéger. Aza na raison, oui, eza normal. Mais alobi boye na suka ya message na bi: chaque famille bazala na ndako na bango, base protéger entre bango. Président apekisi biso tosambela te. Ya kokamwa na Kongo mpe ya kokamwa koleka eza nini? Ekomi ata moto baosambela na famille na ndako, la police eyekangi bango. Bato bamikangi na kati ya palais na bango, bango na bango na famille. Est ce que soki moto aza na virus na kati ya ndako, esenga kaka asambela mpona econtaminer baninga? Ata baosambela te, bafandi kaka na kati ya ndako boye, bozala contaminé. Ata baosambela, soki baa na virus te, econtaminer mpe motu te. Soki baa nango, soki baosambela, ezwa nango bato. Soki baa nango mpe, ata baosambela te, ezwa nango kaka bato. Totika kosala baconfusion wana. Bazolakisa ngo na TV te, me ngai naza na Mombele. Na Mombele bakangaki famille moko kaka mpo na nini? Mama nazalaki na bana, baosambela na ndako, bazala na système na bango ya kosambela makasi. Nde oyebi nde réveil ezalaka, bazoprier makasi, basoda baye libanda oyo na responsable ya ndako, bakangi mama wana, bakie na ye. Ata bino moko, est ce que président alobaki bongo? Président alobi ne bongo te. Botika boya komemisa président ngamboki o président alobi boye. Président alobi ke baéglise esambela te, vu ya étouffement ekoki kocontaminer bato par rapport ya étouffement ya église. Mais bino bokomi ntina bafamille, bokeba, bozokota élimination moke moke, bokomi baantichrist. Boekoma toloba te, FL elobaka vérité, FL eza po mpe bino basango. Naza na confirmation ya bien bien ntina kati te, me nayesi bino ke non, toyoki information, bakangaki de la foi, bakangi de la foi mpo azosambela. Bakangi pasteur Atoms, ande kosambela na bato na palais. Asalaki nini na kati ya église te, na palais afandi na bato na palais, baosambela kaka. Baoki ya pasteur akosambela so na mwasi nde na bana te, bakangi. Tosala baconfusion te quand même. Kala te tozokende susu, tokende kolanda, toyoka lisusu lisolo ya makambo ya ba offrande. Bapasteur balobi ata mopekisi mo bateya na baéglise, bazoteya na baYouTube mpe na bainternet, mais offrande. Na kati ya ba M-Pesa na bango, na kati ya ba Tigo Cash na bango, botindela bango. Totindaki ba cameraman na biso bakende, bake kozwela biso ba intervention bato, bato balobi nini mpo ya makambo wana. Bozala toujours branché, bosabone ebele, bokoyoka. Lelo tolobeli, tobaki kaka mpona sikoyo toloba kaka makambo ya ba pasteur, pasteur contre la police nde tolobeli yango. Bino moko bozwa ba raison, bozoyoka eyeloba nini, eyesala nini, bazokanga bato ntina bapale nde toza awa, tokomi obligé tosambelaka te. Nga kuna komo baya kobatama, kosambela ekomi kaka na sa motema, lokola kaka na ntango wana basika bakatolike kua. Tosambelaka sa motema. S'abonner, kala te oyoka lisusu tobwakela biso image mosusu ya offrande na Tigo Cash to na M-Pesa.